Oui. Ce qui est sûr, moi j'ai appris à t'écouter. Et je suis content, ravi de t'avoir ce soir. Mère Clarisse, pour 2021, je reviens encore à ma question. Comment apaiser tout le monde, mère? Nayebi ke mère, yo ye, tu peux, toi, toi la solution. Nga nayebi solution. Nga na na solution, mère. Mais nalingi kopesa yango minute oyo te, mère, parce que nalobi trop. Oui. Comment apaiser tout le monde, mère? Biso tout tokota kimia. Parce que na désordre tokende nango, Non. mais on peut pas arriver, mère. 5 ans de désordre yango sur Facebook. Yo moko olobi yango. Olobi Facebook ya bino te, Facebook ya bamama na bino te, Facebook ya bapapa na biso te. Maintenant, mère, comment apaiser? Parce que, mère, tobimi baaventurier. Tobimi bato ya poisa, ndenge tolobaka. Tobimi donc cinéma. Nga nayebi. Mère, bato, yo vandi sui, osali biloko na. Batumboli yo. Nayebi. Bavandi pa, bayebi, ah, nga moko ameki ti, nabu répondre. Parce que nga soki omeki nafingi yo. Omeki nafingi yo. Omeki nafingi yo. Nalobi yango depuis na banda ebakasho. Nga omeki nafingi yo. Et père namoni bon plus na okola plus na odose. Plus na okola plus na odose. Par exemple, moko alobi na ngai, je déshonore l'honneur de Félix Bakunda. Mais yobi quoi pendant na Félix Bakunda? Je vais te répondre, Nganga, attention. Il y a des choses que je n'accepte pas. Il y a des choses que je n'accepte pas. Je te réponds tout à l'heure. Je finis avec Clarisse Akwala. Je te réponds, Ganga. Clarisse Akwala, pour le mot de la fin, ma sœur, vraiment, je vais revenir sur ce que j'étais en train de dire. Ndenge tokotisa kimia, tozala pose mbalo, tomifinga na lisu te, tozala, je sais pas, ça va être difficile parce que biso bacongolais tokaka tolia mingi, balia farata. Nga nalia farata, nalongola mboka na 97, donc nalia farata te. Mais comment faire tokotisa kimia entre biso tout, n'est-ce pas? Ozo omoni bobebaka kimia eyakaka nani? Fo bato babunda, c'est-à-dire soki yo osali pressé pressé, hein, que bato baza na kati ya bitumba bastope bitumba, bakorepete lisusu bitumba wana. Yango wana likambo oyo ozoloba, oyo ozotuna nga ke yo ozoluka kimia. Ah, Godefroy alobi kanda eza mopaya. Ah, Godefroy, merci. Moko abwaki, nos parents disaient que kanda eza mopaya. Merci Olivier, merci. Kanda mopaya. Oui. Eh. Kanda, kanda eza mopaya, me botika bato wana babunda, parce que soki bango babundi kanda na bango wana, bango basilisi kanda wana nyonso. Après sikoyo apaisement ezalaka slogan te. Oyo ndenge yo ozoluka yango, bobebaka, yo ozolukaka apaisement oyo ozosala na slogan, okomi na slogan ke apaisement wana ndenge bakosa bato na kati ya bafranc-maçonnerie. Non, tokomi na ère ya Facebook, ya YouTube, oyo bato baza na mposa koloba. Botika bango baloba, botika bango babunda, parce que soki bango babundi te, etumba wana bango bakosalela yango jour mosusu. Donc tika bakenda na yango te na suka, mpo na bango bamona mpe baresultat. Omoni no, omoni yo moko na kati eloko oyo ozoluka ezosalama déjà. Tala Bram Mandela alongoli Madede, alongoli page Kiulu alongoli. Mais apaisement yango wana te ekoyaka na miso na yo moko. Mpo na nini bato wana bakomi kolongola? Mpo na nini tozoyoka lisusu te ke mais Jean-Marie Michel Mokoko azali wapi? Mpo na nini bozoyoka lisusu te? Mais apaisement oyo ozoluka, yango wana ezoyaka déjà. Ozomona yango ndenge ezoyaka te? Ngai nazomona yango ndenge ezoyaka. Donc soki bato bayebi identité na bango te, soki bato bayebi aza na kati ya bajalousie, tika ye. Nani aza na posa asalaka jalousie na ye, tika ye asalaka jalousie na ye. Kijalousie na ye ekomema ye quelque part, mpo na après ya mwana buzoba na ye moko. Donc yo koprécipite yango te, yo koprécipite yango te. Soki bato mibale balingi kobunda, tika bango babunda ntina suka. Nalobaki Makambo yango. Olobaka botika, botika, botika. Yango moto esali ke baguerre oyo Julu azalaki nango déjà depuis Julu. Yo moko mpo olobaka yango, bobebaka. Yo olobaka ke mais baguerre oyo eza ya biso te, ewuta déjà na Julu. Mais baguerre oyo eza ya biso te, ewuta kuna na Marien Ngouabi. Mponi yo olobaka bongo? Parce que bango bavivre baguerre na bango jusqu'à la fin te. Donc il faut kotika bato babunda. Tokomi na ère ya autonomie, tokomi na ère ya bainternet, ya bafacebook. Bango badécouvrir Facebook sikoyo. Tika bango baloba. Eh oui. Tika bango. Il faut esengeli bango kie bobebaka. Soki bango bayi kotumolo te, bango bakoyeba kie bobebaka ndenge nini. Donc yo kanisi kosekaka, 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 kosekaka na bato ni wana solution? Non, à un moment donné, il faut lakisaka face mosusu. Yo nano obeta bana no te, bobebaka. Yo nano obeta bana no te. Eh oui. Non, Alors soki il faut kolakisa face mosusu. Bafacette ezali ebele. Donc bango bayebaki nani facette mosusu ya Clarisse Akwala te. Engai na kolakisa bango facette ya Clarisse Akwala mosusu, parce que bango baza na kati. Donc ndenge bato bakolinga kosala eloko oyo ke lamboshini, bamboshi bazolinga kogénéraliser bino mpe bamboshi, il faut botelema mpona koloba mpe na bango ke banani bateka bandeko na bango kuna na Haïti. Eza bamboshi. Bino il faut botelema, boloba. Ezali kaka te bobebaka kaka yo moto olobaka, yo moto olobaka. Non, bamboshi nyonso tu botelema, boloba, bopesaka baréponse na bino. So baninga babeti sur bino, bino mpe bozongisi. Mais baninga bazobeta sur bino, bino okangi minoko. Bakomonela bino, bakomonela bino. C'était Clarisse. Parce que baza na bakati baconfusion, baza na kati baconfusion na kati ya mutu na bango. Soki Sassou Nguesso aza momboshi, bango mpe bayebi te ke bamboshi bazalaka bakuyu, bazalaka bakoyo, bazalaka baakwa, bamakwa, bazalaka. Bayebi yango te, bazosala baconfusion. E soki babeti sur bino, bino mpe bobeti sur bango, parce que tokomi na ère du verso, na ère ya autonomie ya moto. Moye moto akobanga moninga azali te. E tozocontinue na kati ya bitumba yango. Makambo akoloba stop, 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 apaisement te. Makambo ya apaisement eza te, parce que tozala na babarbare, tozala na bato ya lokuta, tozala na bato oyo baboma bato na koma moto mosusu. Il faut kolobelaka yango mpe kaka. Eh oui, mesdames, Julu moto abanda lokuta. Eh oui, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, c'était Clarisse Akwala dans Ebaka Show. Clarisse Akwala, je ne puis que te dire merci. Je venais d'avoir une partie en français, une partie au lingala. Merci, merci Clarisse Akwala. Je m'exprime de suite. Merci encore une fois, merci très chère grande sœur. Bob Baka. Oui, Bob Baka. Naboyoka. Na loba no eloko moko. Bato bakanisi ke bango bazoloba français. Hein? Babinaka mpe na français, babinaka na lingala te, babinaka na français. Loba na bango ndenge wana. Ok. Loba na bango balobaka na français, babinaka mpe na français. Na bayokaka banzembo bafrançais, babinaka na français. Mais soki bazoloba français maintenant mpona kobina, bakoma kotia banzembo ya lingala. Balâche ndenge baza wana. Merci, très chers compatriotes. C'était Clarisse Akwala dans Ebaka Show. Clarisse, merci, merci encore une fois. Je vais prendre le temps de boire un verre d'eau parce que